Moderation ezalaka liteyi lisusu ezalaka makasi mpo ete intercession soki ezali te bamama eglise mpe eza te. Intercession eza vraiment très important. Ngai nabondeli Nzambe, Nkolo na lola, Nkolo na kokamwa, Nkolo na bolingo, bolingo na yo eza na suka te. Matondi, matondi lisusu epai na yo Mokonzi oyo ozalisa nionso oyo ekokaka kozala te. Yahweh, monoko ezala ya ngai kasi maloba akowuta epai na yo Nzambe. Molimo na yo Mosantu, Molimo na kimia, Molimo na elonga, Molimo na nguya, Molimo na gloire. Topamboli kiti na bokonzi na yo mpo ete yo ozali Nzambe. Totatoli monene na yo mpo ete ozali Mokonzi. Fungola miso na biso emonaka mpe matoi oyo eyokaka, to contempler ba merveilles na yo na tango oyo na kombo ya Yesu Masiya. Amen. Ba mama, lelo tozali kotanga mokanda ya Josue 1. Josue 1. Na mokanda ya Josue 1, tokobimisa kaka maloba misatu oyo elobami kaka kati na esika oyo. Josue 1, tozobanda yango na 6 mpo na tozwaka mwa parti ya moke, 6 ti na 9. Na 6 wana ti na 9 balobeli kaka makambo misatu. Amen. Aleluya ba mama. Makambo misatu wana ngai nalobi ekomami awa. Balobi nanu ke Josue zala makasi. Ya mibale zala molende. Ya misatu tosa mibeko. Aleluya. Awa tozomona eh, Nzambe azali koloba na Josue. Nzambe azali koloba na Josue bien-aime, wana Moïse akei deja na ngomba, Moïse aza lisusu te. Nzambe azali kolendisa Josue ke natikeli yo, Moïse atikili yo mosala oyo. Sala mpe mosala ndenge mosali na nga Moïse azalaki kosala. Me eloko nga nakoyebisa yo, zala makasi, zala molende. Mpo ete soki okozala makasi na molende na kotosa mibeko na Nzambe, mboka oyo akanaki bakoko na biso, tant que Moïse azalaka capable ya, ya kokoma na mboka wana te. Toyebi nini oyo eleka na Egypte, Moïse atangisaki makila. Na nzela ya desert, mama na biso Marie mikolo azoteya biso yango. Na nzela ya, de, ya desert, ba Israelite basalaki ke Moïse akota na murmuration. Na nzela ya desert, bien aime, Nzambe ntango alobaki na Moïse abeta nzete na libanga, Moïse abetaki nzete mbala mibale. Mbala mibale wana abetaki nzete wana Nzambe asepelaki te. Tanke ezalaki kaka mpo na abeta nzete mbala moko. Amen. Na yango ebonga ya Josue eza Moïse moto ah, e, e, ebonga ya Moïse Josue moto azwaki yango. Eza ndenge moko yo na ngai toza na nzela bien aime, biso nyonso tozali kokende ndenge ma Marie azali koteya biso mikolo oyo ke toza na nzela bien aime, tozali kokende, toza na desert, tozali kokende ndenge mpe Israele ezalaki na desert. Josue atali bato oyo Moïse atambusaki, esengelaki sikoyo bato wana Moïse atambusaki bakoma sikoyo na responsabilite ya Josue. Aleluya. Amen. Na yango lelo temi na biso ezali Josue zala makasi mpe molende. Lelo eza lisusu Josue te, eza nde yo na ngai. Na bapasi, na mikakatano, na kozanga mai na desert, na kozanga bilei, na kozanga bilamba, bien aime, ebele babuaki makomi likolo ya kolia na komela. Ebele babuaki makomi mpo ete libala ezali te. Ebele babuaki makomi bien aime mpo na nini? Nioso na libota na ye ezali kosimba te. Na banda kosambela banda kala, na kosambelaka lisusu te. Bien aime, peut-etre obanda kosambela banda kala, makomi. Makomi ezoloba na biso te ke nzela ya likolo ezali na baoyo basali 30 ans te na eglize. Nzela ya likolo eza mpo na baoyo basali 50 ans te na eglize. Me nzela ya likolo ezokodependre mutu oyo apesi ame mpe esprit na ye epai ya Nzambe. Aleluya! Amen. Na yango bien-aime, na ntango nyonso tozala molende. Lelo Josue aza te, lelo bana Israele baza te, me bana Israele ezali nde yo na ngai, bato oyo sikoyo tozowelela mpo tokóma Kana. Moïse azalaki molobeli ya bana Israele. Biblia ezali koloba ke Moïse abandaki kokutana fara fara na Nzambe. Bien-aime, soki Moïse azalaka na cimetière na se ya mabele, bakunda ye, adoration elingaki elongwa na Nzambe. Tolingaki toadore lisusu Jésus te. Ma adoration, bien-aime, elingaki ekóma ya Moïse na cimetière ya Moïse. Bien-aime, bato nyonso mbele yo na nga lelo toadoraka Moïse. Alleluya! Me Nzambe alobi ke yo Moïse okokundama awa te, po ete Nzambe ayebaka makanisi ya mutu, ayebaka makanisi ya mutu kaka na désert wana. Haleluya! Ntango nyonso ezali kosalama, balobaki nini? Moïse, ekozala malamu yo nde oloba na biso. Mais toboyi Nzambe aloba na biso, po ete Nzambe soki alobi na biso, esili, ekozala liwa na biso. Aleluya, bamama! Me lelo moto abwaki mibeko, bien aimé. Lelo moto apasuli Bible, lelo moto atafuni Bible na maboko na ye, lelo moto alambeli Bible, Bible ekomi makala. Bien aimé, Bible ekomi bakoni. Bien aimé, esengeli tobanga Nzambe. Fimbu na Nzambe ntango eyaka, eyebanaka esika eutaka te, emonanaka mpe te. Fimbu na Nzambe ezalaka invisible. Alleluya! Fimbu na Nzambe ezalaka invisible, bien aimé, mpe lipamboli ya Nzambe ezalaka invisible. Me ntango ezali kosala mosala na yango nde toyebaka ke Nzambe apamboli ngai na eloko songolo ngai nasengaka. Me pasi na mutu ntango eyaka, Nzambe ntango abetaka mutu fimbu, ekomaka ke ezali batata mwasi, famille na ngai, ndenge napimelaki bango mbongo, ndenge balingi te nasala boye, yango wana bakomobundisa ngai. Eza famille te, eza fimbu na Nzambe moto ezali kolanda yo. Aleluya! Bien-aimé, na mosala ya Nzambe, ya liboso esengeli totosa nano mibeko. Ya mibale, esengeli totanga makomi, esengeli toméditer makomi. Bien-aimé, tozela te ke kosala mosala ya Nzambe ozala nano évangéliste. Bamama nyonso oyo toyokaka na lisanga, bamama nyonso oyo toyokaka na baeglize esika tokendaka, ata otangi Bible te, bien aimé, oza déjà na matériel na motu na yo, oza déjà na matière na kati ya motu na yo. Amen. Kaka ndenge toyokaka matei bisika nyonso tokendaka, matei wana yo oyokaka eza yango mpe okoteya mpe baninga, ata ofongoli Bible te. Na yango eloko na koloba, ozala évangéliste, ozala évangéliste te, bien aimé, Nzambe aza na posa ya kombo te, me Nzambe azali na posa ya misala. Alleluya! Alobi na Moïse na Josue: tosaka mibeko malamu, tosaka mibeko malamu. Bien aimé, Moïse abandaki kosolola na Nzambe. Moïse azalaki prophète ya Nzambe. Me ntango azalaki kosolola na Nzambe, Josue azalaka pembeni te. Ntango azalaki kosolola na Nzambe, Israele ezalaka pembeni te. Ntango azalaki kosolola na Nzambe, même Aron azalaka pembeni te. Bien aimé, Aron abandaki kozala mosika, me Aron abandaki kozwa kaka information mpona aya koaider Moïse na koloba. Alleluya! Esengeli totatola misala ya Yesu na ekuluzu oyo ye asalaki. Esengeli totombola ekuluzu ya Nkolo. Esengeli tobelela Yesu Masiya oyo azali na bomoi. Bien-aime, ntango tolobaka nkombo ya Yesu, esengeli tosilisaka yango ke Jesus Christ de Nazareth, ko mwana na Yesu Masiya, mwana ya Marie. Mpo ete ba Yesu mpe bazali ebele na mokili oyo. Tozomona ntango bazali komema moyibi na Gologota, ntango bazali komema Yesu na Gologota, moyibi oyo babimisaki na boloko, bien-aime, mpo ete mbula na mbula esengelaki babanda kobimisa ata mutu moko na boloko mpo na baremplace mutu moko. Ekutamaki sikoyo na lisolo ya Yesu. Moyibi wana mpe abengamaki na nkombo ya Yesu, eh, Yesu, Yesu Barnabas. Aleluya! Na yango ntango tozobondela fo koprononse nkombo ya Yesu. Nkombo ezali libanga na ntalo, kobelela yango ke Jesus Christ de Nazareth, mwana na Nzambe oyo ayaki na mokili, mwana na Nzambe oyo torejetaki na mokili. Bien-aime, nazali kozwa exemple ya baoyo bazalaka memi mpa na nkombo na Bible. Kotala Job. Job azalaki pasteur te, Job azalaki evangeliste te, Job azalaki apostle te, Job azalaki docteur te, Job azalaki sacerdote te, bien-aimé. Mais Job babengaki ye, azalaki na ministère ya kondima sans titre. Alléluia. Job azalaki na ministère ya kondima kati na ye, mais Job azalaki na titre te. Ntoma Polo oyo babengaka ntoma Polo alobi ke ngai nayaki me nawelilaki na ngai bokonzi te, nawelilaki na nga kombo te. Bien-aimé, lelo bakombo mutu fo babenga ye prophète. Mutu azalaka na kombo ya Ntwani, alongola kombo ya Ntwani, kombo ya Ntwani tina kati ya ndako na ye ekoma kaka prophète. Non! Lelo kombo ya Samuel babandaki kobenga yo elongwa, okoma kaka evangeliste. Evangeliste na mosala ya Nzambe, me evangeliste na ndako te. Oza apotre mpo na mosala ya Nzambe, moza apotre na libanda te. Mpo na nini ondima vrema kombo na yo ebunga, babanda kobengela yo kombo oyo oyo yo ozwi na mosala ya Nzambe? Bien-aime, eza kombo te moto ekomema biso na lola, eza nde misala moto ekomema biso na lola. Aleluya! Amen, amen, amen. Wana sikoyo Nzambe azali koloba na Josue, nakoakompanye yo bisika nyonso bino bokokende, nakozala na bino bisika nyonso bokokende. Me yo Josue, mokumba oyo ezalaka na Moize, yango nde lelo ngai napesi yo. Eza yo nde moto okokomisa bana Israele na terre promesse. Me yebaka yango, mikakatano ekozala na nzela, nzala ekozala, posa ya mai ekozala, koswa mino ekozala, esika ya kolala ekozanga, bokokutana na mai ya Jordan, bokokutana na mikakatano ya ndenge na ndenge. Me eloko ngai nayebisi yo, tanke yo kozala likolo ya bana Israel mpo na pouvoir oyo ngai napesi yo, kolemba te, zala makasi. Alleluia. Tozala makasi, bien-aimé. Amen, amen, amen. Tozala na makasi. Job azwaki ministere pamba te. Ministere ya Job ezalaki na kombo te, me toyokaka Job azalaki tata na kondima. Lelo Nzambe akoki kotombola yo, bien-aimé. Lelo Nzambe akoki kotombola yo. Ezali na ndeko moko, bien-aimé, ntango pasteur abandaki kotia ye na misala na kati ya lingomba, abandaki koloba kaka: "Non, nalingi na nga te, eza mosala ya pasi, eza boye na boye." Bien-aimé, soki Nzambe sa apona yo, ata okundami na se ya libanga, ata ovandaka na suka ya église na baba ya kati, bien-aimé, Nzambe akenda kotombola yo, akobimisa yo libanda mpo na okɔta na mosala na ye. Aleluya. Amen. Job azalaki na kombo moko te, bien-aimé. Meme Josue azalaki na poste moko te, me Nzambe amonaki ke ebonga ya Moïse esengelaki etikala epai ya Josue, mpo ete Aaron azalaki na ministere mosusu Nzambe apesaki ye. Aaron mpe azalaki na part na ye, Moïse azalaki na part na ye, Josue azalaki lokola reserve, azalaki reserve bien aime. Moto oyo akumbaka motuka soki azangi essence ya reserve, ake na nzela oyo ezangi pompe essence, motuka na ye etambolaka lisusu te. Aleluya. Me Josue azalaki pina reserve pembeni ya Moïse. Nzambe aponaki deja Josue ke ye nde moto akotambusa ebonga ya Nzambe. Job Bible alobi balobi azalaki l'homme integre. Soki nazali kozwa exemple ya Job mpo tokoka koyeba bamama na kati oyo tozali, nga nakoki kozanga awa, mama Iza azangi, mama Anna azangi, mama Marie azangi na kati na bino. Bofongola Bible, bofongola Bible te, moko na bino akotelema mpo na koteya liloba na Nzambe. Aleluya! Yango wana tolobi ke Jobi azalaki na ministere moko te. Esengeli totelema bamama, totonga ndako na Nzambe. Esengeli totombola makonzi. Esengeli totelemisa bapike. Bien aime, mpo na kotonga ndako na Nzambe ezali kosenga nanu fondation. Fondation wana yango Nzambe ainsistaki na Josue. Fondation wana etali molende. Fondation wana etali kondima. Fondation wana etali makasi. Mpo ete moto oyo azali na molende te akozala na patience ya kosala eloko te, akozala na patience ya kotonga ndako te. Mpo na kotonga ndako, bien aime, balobi Yesu esi atia deja fondation, me biso nde tomatisa kaka babrike. Babriki oyo Josue akomaki komatisa, azali kotambola na bana Israel. Moïse abimisaki bana Israel na Egypte, mais Josue bien aimé esengelaki bakatisa Jordan. Mai wana ya Jordan ezalaki mai ya bololo, ezalaki mai ya normale te. Yango wana mai wana yango mpe ememaki sanduku ya mibeko, esengelaki Nzambe apetola mai wana mpo ete bakoka kokota na mai. Aleluya! Amen, amen, amen. Biblia ezali koloba na verse 8, mikolo nyonso otangaka mokanda ya mibeko oyo, kanisaka yango butu moi mpo osalelaka yango, oyo nyonso ekotambola malamu mpe okolonga yango. Bien aimé, mokanda ya mibeko chaque jour totangaka yango combien de fois? Makomi na Nzambe totanga yango combien de fois? Elakisi ke tanke yo ozali kotanga makomi na Nzambe, omemi ta makomi ezali komema yo na losambo. Bien aimé, totanga makomi, tobwaka makomi te, tomedite makomi. Makomi ezala reve na biso, makomi ezala reveil na biso. Bien aimé, ndenge totiaka ba reveil mpona tozala na tokende mosala, tozala mpe na reveil spirituel mpona kotangaka liloba ya Nzambe. Haleluya! Batanga Jobi na kondima. Lobi yo bakotango na nini, ndeko na ngai? Jobi, Biblia elobi azalaki integre na nyonso, azalaki integre na nyonso. Bien aime, tozali komona Liki awa. Liki azalaki memi ntoma na Nzambe. Liki azalaki disciple ya Yesu te na kati ya 12. Liki na Marke, bien aime, bazala te, me babeta lisolo. Liki abeta lisolo ya mbotama ya Yesu. Aleluya! Liki abeta lisolo ya mbotama ya Yesu. Liki akoma Acte des Apôtres. Marke asosolisi biso misala Yesu asala. Misala Yesu asala, Marke asosolisi biso yango. Mikolo elekaki nalobelaki 4 evangile oyo ekomama na Bibilia. Aleluya! Tozotala Rahabe, bien aimé. Makomi ya Rahabe ezali awa na mokanda ya Josue 2. Bien aimé, na Josue 2 tozomona risque ya Rahabe, mwasi ya ndumba. Rahabe mwasi ya ndumba ayebaka kobondela te, abandaki koluka Nzambe te. Balobi mwasi ya ndumba, ministère na ye ezalaki kolala na, ba, na mibali bien-aime, kosala ekobo, me Nzambe akotisaki ye na risque tanke azalaki moko ya basali te. Me ba espion oyo Josue atindaki bakende kotala Jericho, moto abombaki bango bien-aime ezalaki mwasi ya ndumba. Nzambe afongolaki porte ya Arahabe mpo na baespion oyo bakoka kobombama. Haleluya! Arahab andimaki riske. Esengeli yo na ngai mpe na nzela ya kotosa mibeko, na nzela ya kotanga makomi, na nzela ya kobengama bato bazali na molende, tondima mpe riske na mosala ya Nzambe. Na mosala ya Nzambe, bien-aime, bakofinga yo. Na mosala na Nzambe bakotonga yo. Na mosala na Nzambe okozanga lipapa. Na mosala na Nzambe okozanga bilei, bien-aime. Ata ozangi bilei, ata ozangi mabota na mosala ya Nzambe, continue ministère na yo, bien-aime. Biloko oyo nyonso natangi, lobi okokuta yango na lola te. Eloko yo komema na lola ezali nde motema na yo. Ntango moto akufaka, bien-aime, eza nzoto te moto ekendaka likolo. Yango wana pesa ami mpe esprit epai ya Nzambe atambusa yo butu mpe na moi. Aleluya bamama. Kozala mondimi elobi eloko te. Kosambela mingi elobi eloko te. Koyamba bapaya bien elobi eloko te. Koteya liloba na Nzambe ndenge nazoteya elobi eloko te. Eske makambo nga nazoteya nazo comprendre yango? Eske nga moko nasalelaka yango? Natangaka mibeko bien aime? Ezali koyoka liloba na Nzambe te moto ekomema biso na lola. Ezali kofukama te moto ekomema biso na lola. Ezali kokende mikolo nyonso te na eglise. De lundi à vendredi ozangaka te bien aime, me motema na yo pesa yango epai na Nzambe. Aleluya! Awa toyoki ke totosa mibeko, tomedite parole, tosambela Nzambe, toyeba Nzambe, toyamba Yesu, tobongola mitema bien aime. Ebele bayekomi ba Nikodeme na kati na lingomba. Banikodemi bakomi ebele. Banikodeme bango wana bafongoli baeglize mpo na mabumu na bango bien aime, me mokolo moko bakosambwa. Haleluya, haleluya. Na verse 9 Bible elobi kobosana te, nalobi na yo, zala makasi, zala molende. Bien aime, kobosana te na pasi na bisengo, ndenge nauti koloba, tozala molende. Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso. Haleluya. Napesi mama Germaine maloba mpo na atonda Nzambe mpo na mateyi oyo tosili koyoka, mpo na temps oyo tosili kolekisa kati na esika oyo. Nsima nango mama Ana azwi parole. Mama Germaine, otiki mpe journée na maboko ya Nzambe. Haleluya. Merci pour kopesa Nzambe. Bamama na ngai, tobondeli Nzambe. Papa na lola, tolobi merci. Merci papa mpona maloba kitoko oyo ntango nyonso ozali koteya biso mpo ete biso bamama batata ya groupe akofukama toyeba kobongwana. Merci papa na maloba kitoko oyo balobi na biso ke biso nyonso tozali baevangeliste. Koteya elobi kaka te ke otanga Bible. O Nzambe alola, tokoloba nini? Po ete yo ozolamusa conscience na biso ntango na ntango papa. Yango topesi yo merci. Nyonso eleki kati na esika oyo moko na moko azwi part na ye papa. Tika ete yo fongolaka biso mimoire ya motu na biso po ete tokoka kobomba mpe totia na misala papa. Koyoka na kobwaka te, kasi koyoka na kobomba mpe kotia na misala. Merci papa kitoko oyo olobeli biso na ntongo ya lelo papa. Yango tika ete ozwa na lokumu papa. Toye kotika mama na biso Makiese oyo asili koteya biso maloba kitoko ke Moïse oyo amemaki bana Israele akomisaki bango na mboka elaka te, kasi papa po ete ezalaki mission na yo. O Yahweh, tika ete yo Zongisela ye eteni na zomi, papa, po ete lobi akoki koteya biso susu koleka. Papa, tika ete ye moko mpe abombaka mpe atiaka yango na misala. Yawe, totiki nyonso beleli maboko na yo. Merci, papa, na oyo nyonso olobeli biso na ntongo ya lelo. Papa, na ntango oyo, Nkolo, toye kotika bandeko na biso oyo bake na barendez-vous na maboko na yo, bake na bisika nde na ndenge na maboko na yo. Papa, baoyo bakomata mituka, Yawe, tika ete ozala chauffeur, kokumba bango batrain. Tiki bango na maboko na yo, Nzambe. Tika ete, Nkolo, soki okokisi bosenga ya moko na moko na oyo abimeli, Yawe, bakozanga lisusu kokumisa nkombo na yo te. Papa, biso mpe totikali na bandako. Yawe, tika ete yo batela biso. Tokokɔta na basalle de bain, tokokɔta na batoilette, tokosimba bamoto, tokosimba bisika ndenge ndenge. Nkolo, tika ete ozala mobateli na biso. Biloko tokolia, papa, tika ete yo pambola yango. Mai tokomela, Nkolo, tika ete yo pambola yango. Nkolo, totiki journée nyonso na maboko na yo. Nzambe, batela mama moko na moko mpe batela tata moko na moko akofukama. Papa, soki okomisi biso lisusu na journée na ya lobi, tokozanga lisusu kokumisa nkombo na yo te. Papa, yango totiki oyo ezalaki libondeli na biso na nkombo ya Yesu Kristo, aza Nkolo mpe Mobikisi na biso. Tolobi merci, Seigneur Jésus. Merci, Seigneur Jésus. Amen, amen, amen. Amen. Amen, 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 amen. Bamama, yangalala, walembi nuna, yangalala. Walembi nuna. Alléluia. Yangalala, walembi nuna, yangalala. Walembi nuna. Ya tozalaka na esengo, mama, mpo tokóma mibange te. Ya lelo ezali mokolo ya esengo, ezali mokolo monene. Nzambe mpenza abateli bamama nyonso ya groupe ya kofukama na batata. Banda groupe oyo ebanda, Nzambe apesi biso pema, Nzambe abateli biso, Nzambe ayokeli biso mawa. Lelo groupe oyo ekokisi mbula mobimba, bamama. Alléluia. Gloire à Dieu. Monene mpona komona ke mwana soki abotami, ntango akokisaka mbula, lokola tolinga baanniversaire, oyokaka mwana akokisi mbula, lelo tokosala anniversaire, tokopesa almoso. Biso sikoyo toza na ndenge ya kopesa almoso na biso, ezali ya molimo. Gloire à Dieu. Na mama Vero asambi mbula oyo tokokisi lelo, akontinue kobatela biso lisusu ti akomisa biso lisusu na mbula mosusu. Alléluia. Ezali esengo kokokisa mbula na kati ya lisanga, na kati ya groupe, na kati ya likambo oyo yo osalaki. Soki okokisi mbula, ezalaka esengo makasi. Gloire à Dieu. Mingi basala bapromesse ya likambo na boye na boye: soki nasali yango na mbula mobimba, nasala boye. Mbula wana ekoka te, atiki na likambo wana azalaki na yango mposa ya kosala. Kasi yo na nga tokokisi mbula na kati ya groupe na biso oyo Alléluia. tosolola mpona kokumisaka Nzambe na biso, mpona koyembela ye, mpona kosalela ye. Alléluia. Tokoki kolekisa mokolo yango na boye te. Mama Vero, bondela, otika mokolo na maboko na Nzambe. Nzambe akontinue kobatela biso, akontinue kopesa biso lisusu makasi ti tokokokisa lisusu mbula ya mibale. Tobondeli, bamama. Mokonzi, totondi, tokumisi yo mpo ozali malamu. Totondi, tokumisi yo, papa. Yo osilaki kobatela biso kouta ntongo ntina ntango oyo. Nkolo Yawe, papa, na ntango oyo tosili kotika, tozali kotika ntango na biso, totiki bajournée na biso na maboko na Nzambe. Toyei kotika susu journée oyo ebanda prière oyo eke tofongola prière na lelo oyo tokokisi mbula. Nzambe, zwano lokumu. Papa, ozali Nzambe mpo kotia mobeli. Nzambe, pesaka biso makasi, pesaka biso bolingo. Nzambe, na kati ya groupe mama kofukama, lelo oyo tozobengaka mama kofukama mpo anini? Bolingo ezali. Nzambe, continue kopesaka bolingo wana, Seigneur, mpo mosusu azali te lokola yo. Yango na ntango oyo, Molimo Santu, kotika biso te tika ntango tokokóma na mbula oyo ya mibale. Papa, bombaka biso oyo ozali mobombi, oyo ozali mobateli na nyonso. Papa, yango tozali kopesa kaka merci epai na yo. Papa, merci. Papa, quand même badouleur tosali nini kati na bamodération, tozalaka kaka kobabaka na bamodération, kasi Nzambe, yo obatelaki, opesaki biso mayele, opesaki biso sagesse. Nzambe, ozali malamu. Totondi, tokumisi yo mpo ozali malamu. Mosusu. Mosusu azali te lokola yo oyo osaleli biso na kati na lelo oyo. Lelo oyo groupe ya mama kofukama ebotami, eboti mbuma. Nzambe, zwa na lokumu nkembo kati na mboka na yo papa. Ozali Nzambe mpe okotika obele Nzambe. Mosusu azali te. Nkolo, tondimaki te groupe oyo ekobota mbuma, kasi yo ozali Nzambe, otikaki biso te. Olobi ke groupe oyo efo ebota mbuma mpo etatola monene na ye. Yeba yango na ntango tozali kotatola monene papa, groupe oyo ezokende kovanse na liboso. Nkolo, totondi, tokumisi yo na lelo oyo. Oyo nyonso tokolia, oyo nyonso tokosala na kati ya journée oyo, Nzambe, yo batela biso. Tozali mobombi mpe moto mobateli. Nzambe, totiki nyonso maboko na ye na kombo na Yesu, amen. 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 Amen, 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 amen. Félix Amen. anniversaire na na biso mobimba na kati ya groupe ya kofukama. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Mbote na biso batata na bamama ye. Haleluya. Mbote lisusu. Mbote. Ya misato. Esengo kozala na Yesu. Ya esengo kati na Nkolo Yesu Masiya. Ya na yango tozotonda Nzambe na biso, yo na ngai mpe mosusu tozwi pema ya kokota na kati ya groupe mpona kokumisa Nzambe na biso. Tozotonda ye na nkombo misato: Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso, na mbala ya mibale, na mbala ya misato. Agra Agradecemos. Tomitondi mpe biso moko na nkombo moko kaka ya Yesu Kristu, mpo mingi tokutanaki na ebandeli, mingi tokutani te, tozomonana kaka na kati ya prière. Tomitondi kaka na mbala moko. Tokei ya Tuyangalele. Mama. Soki tokomi awa, topesi nzela na mama Saka oyo alobaki aza na likambo alingi aloba.